téléspectateurs. Bon, hein, français mon boulot yoga bino moko tozo totanga mingi te nini bon. Mbote na bino mbote balandi nyonso bozolanda biso eroyo napesi bino mbote mingi. Napesi pe téléspectateurs. Bon, hein, français mon boulot yoga bino moko tozo totanga mingi te nini bon. Mbote na bino mbote balandi nyonso bozolanda biso eroyo napesi bino mbote mingi. Napesi pe mbote na staff technique mobimba ya frère Adende nzambe apambola bino mpenza tusu question oyo. Bon bavideo wana namonaki yango nga mpe namonaki bavideo wana namonaki bacommentaire ya bato ndenge ezosekile na TikTok ke nga nakufi boye na boye. Bon nakoloba kaka na moto oyo apibliaki video wana to moto oyo apibliaki ke nga nakufi nzambe apambola ye. Nzambe apambola ye merci mingi ndenge alakeli nga liwa mayebake eza sans effet epa na ngai yoko mabe te kokomi na ngai soki kokufa na kokufa te mpo naza na kati ya nzambe nzambe aza na ngai eloko mabe kokomi na ngai te ye nde ndenge alakeli nga liwa ndenge apangeli nga liwa ye moko na nzambe na ye. Lisusu bonjour lisusu balandi nyonso bazolanda biso na ngonga oyo bonjour. Bon nga na ye korementir kolakisa bato ke te naza mobimba nakufi te eloko mabe komeli nga te apart bamaladi misu mwa kilulu moko ekote nga na miso dernièrement boye nde miso ezoderange nga na malaria pe. Bon nga naza na nga nakufi te mawa mingi na bao nyonso bazobaki nakufi bo bazolakela nga mabe nzambe apambola bango nga naza na ngai apart mwa maladi. Bon nazoka mwa bien te zolo ezodenda lokola tennis mabolongo ezokangama ezoboloke oyo apart kaka wana nga naza na nga mobimba ya mabe mpenza elinga te. Bon merci lisusu merci. Bon nakokeloba mpona bato oyo bazolanda biso place nyonso na États-Unis, Canada, France, Belgique. Napesi nanu mbote na bakongolais nyonso baza na États-Unis, Canada napesi bango mbote. Sans oublier mama Didine napesi ye mbote place nyonso aza na famille na ye napesi ye mbote. Yoka mabanga asu deja ba sponsor. Bona bonyo bazolanda biso pour le moment na kosala bango kaka soutien na bango kaka bacha biso liboko batika biso te. Malgré ba difficulté ezali bon biloko ya mabe ezali nzambe moko kaka ayebi na kosenga na bango nyonso batika biso te basimba biso na loboko biso toza bana na bango batika biso te mpenza. Frère Ndele merci beaucoup merci mpenza. Bon nga naza nakufi te naza mobimba bapublication nyonso bozomona na bareseau sociaux Instagram Facebook TikTok YouTube wana nyonso eza nango lokuta nga nazali nakufi te naza na nga mobimba boye naza na ngai nakosaka na bato ya mitema malamu batika biso te basalisa biso eyi bato ya mitema malamu bazali bakotika biso pe te mpe bakosalisa biso kaka nde yango wana fo nza nakufi te naza mobimba bapublication nyonso bozomona na bareseau sociaux Instagram Facebook TikTok YouTube wana nyonso eza nango lokuta nga nazali nakufi te naza na nga mobimba boye naza na ngai nakosaka na bato ya mitema malamu batika biso te basalisa biso eyi bato ya mitema malamu bazali bakotika biso pe te mpe bakosalisa biso kaka nde yango wana. Bonjour napesi merci mingi na frère Alain Ndele kopesa nga okazo ya kosolola na bandeko na nga bakongolais. Nga na kombo nabengami na kombo ya Héritier Mapendo Kiza naza diplômé na décrocha diplôme na nga na 2019 na pédagogie. Nga naza mwana ya mibale na famille ya papa Kiza na mama Ngamila nabotami na mouvement eme na koleli mingi na kalemi mpe na tangeka na kalemi. Bon ngai nakobomba adresse na ngai te adresse na ngai eza nazovanda na province ya Tanganyika précisément na ville ya Kalemi nde place nga naza nde place nazwami pour le moment. Merci frère Ale mpona question oyo merci nasepeli mingi komona ndenge bopose nga question oyo. Bon idée ya koimite frère Patrice idée wana ebimaki na ntongo toke na ntongo nalamuki
na bimili banda na koti na kati noki yana ngazo beta nzembo wana Père Patrice ko biso tobeta yango chaque tongo ezala ba kolala ezala na tongo nde na nzembo mpenza biso tobetaka mpo na biso mingi ntango yana ngazo beta nzembo wana na chambrette na yenga mpe noki nzembo wana noki ondire molimo mosantu moko ekiteli ngamba moko nandi kobina nazobina nazolandisa bageste ya papa ndenge asalaka sikawa ndeko na nga bazalaki pembeni bazwiki yo mpenza okokana na yawe ndire mwana na ye na mutu ronde mpenza yo okokana na ye mpenza nabiki te tika nasalela papa video po aza papa na ngai nalinga te mingi aza paster bazemone mpe nalingaka yango mingi nde yango nasalaki video wana nde place mpe ide ya kosala video wana place ebandaki merci susu frère ale mpona question posenga merci lisusu bon kobanda na mokolo ya liboso namatiaki video na ngai na TikTok eza kozwa bageme bacommentaire eza koya nde eza bacommentaire ya kobuka ngai motema mingi mpenza mpo namoni video mpenza nasala yango na motema moko na esengo na ngai nyonso me namoni bavideo na ngai wana bachange yango kote bacommentaire komi kotinda yango bacommentaire mabe oyo nakozala modi neni nakoseka papa neni nakoseka paster moto ya nzambe nga moko natekelaki etolo naviki ndenge video na ngai nasalaki yango na intention ya boye to bato bakomokanisi na ngai boye donc ete tika natika yango nano ya mosusu eza bato mpo eza nano ebaleli baye kotala susu baye mosusu boye nakotika bakommentaire mabe ya kofinga ngai ya koloba mosusu ke nakufa bazolapela ngai mabe lobaki mpenza bamoi ebele mpenza esalaki nga mpasi mingi na motema nde namonaki te video ndenge esali boye eshoke bato tiaka nabimisa yango na compte na ngai na TikTok nabimisaki video wana na TikTok nabimisi yango mpe na efasa yango na compte na ngai ya TikTok sikawa nzoka kozalaki bato mosusu bazalaki deja basi batelecharge yango bacapture yango na écran nde akomisaka kopublie yango na mafinga ebele nde ntango namoni baingere eleki ebele namoni te ndenge soki bato te kasi nasala video na koseskize deba bato balimbisa ngai po eloko nga nakoki kozala namoni yango bie bato batomona yango mabe tika nasenga kaka bolimbisi ntango nasalaki video wana ya kosenga bato bolimbisi nde nazwi susu video nazongisa yango lisusu na compte na nga mpona kosenga bato bolimbisi nde yango te bakobanda na matisa video wana nakomaki mal à l'aise moka liboso ngo na mibale nazangi kutuna piki ya koria nazovanda place moko nazomituna ndenge nini video na ngai nasala yango na bolingo nyonso na motema na ngai nyonso eza pembe ke nasalaki video wana mpona koinsulte papa te to mpona kofinga ye te mpona aza papa ya bana mikolo kutu koleka ngai baokutu batangi koleka na ngai makasi wana kofinga na kozwango wapi nde bongo bato babandisaki video na ngai mabe me nzambe akosunga kaka mikolo ya nsima boye bakomi bato nyonso bake olimbisa biso toyebaki te soki ezalaki intention na yo wana te me olimbisa biso ozwa mwana na biso kaka boye boye nde bongo frère Alain merci lisusu mpona question mosusu oyo kozenga bon nga soki na pone kaka papa Patrice eza mpo aza adorateur na nga préféré eza mpo nalingaka ye nalingaka ye mingi nalingaka bazembo na ye epesaka nga baconseil epesaka ngai motema epesaka nga courage mpenza ntango na imita ye mpo aza adorateur na nga préféré nalingai kobanda bomwana malgré kozanga batelefone ntango tozanga lobana kozanga bazembo na ye toza kokela ngaka na bandako mais aza mpenza adorateur na nga préféré mpenza nalingai mpenza mingi nde yango naponaki kaka ye susu nga naso moto akosalisa nga mpenza na moto akosoutenir nga na kosepela mpenza mingi bato ya mitema malamu batika nga te mpenza basoutenir nga basalisa nga nga na ngai kende liboso nga na bopamba te nde boye mpenza bato ya mitema malamu nazosenga na bakongole na biso bo bazolanda biso place nyonso basalisa nga mpenza soki nazwi motu ya kosoutenir nga kotya nga mpenza liboko na kosepela mingi mpenza na vie na ngai kozala mpona chance moko boya malamu merci mingi frère ale mpona question na oyo ya misato bon nga na continue na école te mpona manque ya moyen ya baboti ntango nasuki na nga kaka na diplôme navandi boye nasedebria kaka pembeni bamisala maboko ya mike mike nde nasedebriaka eloko etinanga naza kokende nde natelemi nanu mokolo nzambe akosunga ngai mpe nzambe akosunga ngai kaka na kokendisa kaka na classe merci beaucoup frère ale mpona question na mosusu bon difficulté oyo mosusu oyo nga naza nango eza difficulté ya kovanda kaka boye depuis nazwa diplôme na ngai na 2019 te boye natangaka difficulté navandi kaka naozela ti mokolo nzambe akopambola nga nde nakendisa classe nde difficulté naza ba difficulté eza ebele mais soki na binano ba difficulté naza nango to rese kuta ngai ekozala ebele
Kweza na benele penza kwa bandata lelo ti lobi na difficulté penza na zana ngombe wana penza Paul ko za mutako soutenir nga penza na tana na ngo ila la teke ni liboso wana penza na kosekela mingi ko za bien penza na fini fa ale ko poser sous question bon iloko na kosekela na ngo eza soki na zone mutako soutenir nga mpona zone mutu ya kosalisa nga penza na kosekela penza makasi soki na zone mutu akotyanga loboko na kosambela penza nzambe asalisa nga tala na ngai kende liboso elala te mpe na kosepela mingi nazwa mutu akoki kokomisa nga te place papa aza nasenga nga moko bolimbisi na alimbisa nga ndenge nasalaki mabe alimbisa nga po aza papa naza sirki ya kolimbisa ngai papa tikaka mwana na ye te likambo nalobaki yango wana bongo soki nazwa mutu akosunga ngai na kosepela penza nakoma liboso ya papa ye moko asambelela ngai atyela nga loboko ye moko nde boye mpe soki nazwi mutu akosoutenir nga mpo na vie malgré tozovivre vie moko ya pasi soki nazwi mutu akosoutenir nga mpenza ekozala bien asalisa nga natanga nakendisa tana na nga liboso ekozala mpenza bien mingi mpo na vie na nga nde nazosenga na bando na biso bakongolais bato ya motema malamu nayebi yake bato ya motema malamu bazali bakosalisa ngai basalisa ngai batika ngai te nga naza mwana na bango po eza mboka na biso tosalela mboka na biso motema malamu mpenza atika nga te basalisa nga mpenza nde wana nazosenga merci mingi journaliste na kopoze nga susu question dernière mot na ngai oyo ekozala kosenga bolimbisi na bakongolais nyonso naza liboso na bino naza mwana na bino botika nga te bofinga nga te bolobela nga mabe te bolakela nga mabe te naza mwana na bino bolimbisa ngai so nasalaki video wana ezalaki na intention bato mingi bazwi yango te nasalaki video wana ezalaka mpona koimite papa me ezalaki mpona koseka ye te nde bongo na kosenga bolimbisi na bakongolais nyonso nasengi bolimbisi naza liboso na bino bolimbisa nga naza mwana na bino ya kongo bolakela nga mabe te bolakela nga mabe te naza mwana na bino botika nga te bolimbisa nga mpenza wana nde liloba na ngai oyo nakosuki nango mpona lelo nakosenga bolimbisi mpenza surtout bolimbisi nde nazosenga pe place papa aza alimbisa ngai papa Patrice place aza alimbisa ngai famille mobimba elimbisa ngai me mpo na ngai nakosenga na bato ya motema malamu batika ngai te soki moye eza bakomisa ngai ata place papa aza po pour le moment souye na ngai eza komona papa ata namona ye te namonake kaka na bavideo me namona ye mpenza boye namona ye asambelela ngai po tana na ngai kende liboso eza na nsima te bato mingi bazolobela ngai makambo mabe me ngai nakosenga kaka bolimbisi na bango nyonso bato nyonso balimbisa ngai papa limbisa ngai merci mingi nga naza mwana na bino naza congolais botika ngai te nde boye merci mingi napesi merci mpe na télévision na biso ya nouvelle tendance mpona mpote nalobaki na kozula bino soki mwana wana aleki na kozula bino yeyo alobi ebele en tout cas etant que mama esalinga pasi na motema aexplike botala kaka kuti na ebandeli kutu français kaka po aloba kaka téléspectateur azokoka te yo baza bana moko oyo surtout basa kuti avandaka na kisasa me avandaka na kisasa te avandaka na Kalemi kuna bakota Lubumbashi kuna ndenge alobi ke aza le maire Muluba na kasi de père nde moto aza bakota ya Kalemi kuna bakota Lubumbashi bavandaka kote wana expliquer bien alobi ke eza badoration na bango ya tongo balamukaka nango balalaka nango soki kaka balamuki na tongo prière na bango ezalaka nini nzembo ya frère Patrice po na ndako na bango badoraka frère Patrice mingi balingaka frère Patrice donc ndeko na ye azalaki kobeta musique na chambre atiaki nzembo ya frère Patrice nzembo oyo boyoki oyo yika mpiko ndeko nzembo kitoko oyo papa na biso frère Patrice asalela biso ya nzambe yika mpiko ndeko na nga kanga motema ndeko na nga nzambe ayebi pasi nyonso komona donc nzembo wana me matanga na linga yango mingi nzembo makasi wana nzembo wana sepela na yango makasi mwana lobiki asepelaka na nzembo wana makasi eloko nga nalobaki na video nanga so bolandi boyokaki nalobaki mwana oyo fa koma tipa frère Patrice akende kosenga bolimbisi amona frère Patrice donc suwe na ye pe mwana ngo nde nzoka ezalaka pe yango wana amona frère Patrice abi bata motema malamu oyo bayebiki baza na mwa bamoyen balongole epai aza kuna na Kalemi kuna na Lubumbashi kuna na likolo kuna bamema ye na
kisasa po aya komona frère Patrice ya lobi suwe na ye eza amona frère Patrice ngau na kanse kuta zana kisasa me azana kisasa te bazana Lubumbashi kuna na Kalemi yoki ndenga lobi baza musika bazana Kalemi mais suwe na ye ezali ke fo oya ya komona frère Patrice me makoki nde ezali te oyo ya kokitela po aya komona frère Patrice Joséphine la diva omoni mwana yeyo alobi atubeli bato ba bonne foi to luka quelque chose to tindela mwana oyo pourvu que alonga bisika azali aya komona frère Patrice ye pa lobi ke frère Patrice abondelela ye po tala na ye ekende musika po o eza ba imitation moko donc a copier ye mo donc vous excusenga a copier ye mobimba atiki frère Patrice na eloko moko te yango ya lobi ke suwe na ye penza po aya komona frère Patrice ba mama o nusu ba olanda video oyo o bazana motema mawa alobi ke azobela banda wana ba azuba tak ebele me akufi na ye te oso olakela mutu iwa congolais changeons nos mentalités to changer mwana aza bel et bien vivant quand na salaki na premier tour na lobi ke mwana aza ne vivant aza bel et bien vivant mwana akufi te bata mitema mawa boyoki to sunga mwana to lukile mbongo ya billet to tindele po aza na Kalemi aya kisasa la diva oyoki to sunga bato basungaka bato mwa ndambu o nyonso na ba bone na nga nyonso o tozali awa tolandi mwana oyo ndenga alobi ke aza na Kalemi aza na posa aya kisasa po aya komona frère Patrice akobwaka ye te frère Patrice akoyamba ye me na bata mokili kwa balingi kosala ba video mbangu bazokosaki mwana oyo akufi na ye te yo ya lobi tala kutu na libandeli kutu alobi ke téléspectateur to apporter pour bata téléspectateur akoki yango te parce que abi azwa diplôme mais kosi sa classe akokaki te po ba parents bazali suna moyen te donc yango mwana alobi ke la vie appartient au courageux yango ya lobi ke asala peloko na ye oyo alobi mafinga oyo azwi bolukela yango kombo afingami neti na filme ndenge alobi me tolimbisi yo lokolo osengi bolimbisi po ekobi oyo mwana frère Patrice Ngoyi Musoko akobwaka yo te peut-être mpe wera soni akozwa yo mpe pembeni na ye soit osalela nzembo ya mokili soit osalela nzembo ya nzambe le frère Patrice Ngoyi Musoko aza na leki na ye mpe aza musicien comme yo boza musicien sikoyo okochoisir okende na musicien epai ya wera to okende epai ya frère Patrice bon yo nde moto okoyeba frère Patrice akoyamba akobwaka yo te bon babo eloko nini esilaka te esili mwana yoyo alobi tolimbisa ye toza bamama tolimbisa ye oyo nyonso basilikaki pa alobi yango bieke bamama mosusu oyo basilikaki balimbisi na bango ye ale merci tosala makasi mpo mwana na biso aya kisasa aya kosenga frère Patrice bapardon toyeba mpe soki akolandela nzela ya nzambe to akokende mpa wera son to akosuka pa frère Patrice merci bavero mukuta elimbisi mama bondeli tosangana totindela mwana mbongo aya kisasa akokutana na frère Patrice merci allez je vous aime bisous merci Joséphine la diva oyoki tosangisa quelque chose ata mwa ndambo oyo akomona ata na mwa 10 euro akomona na mwa 5 euro vero mukuta oyoki oyo akomona na 10 euro 5 euro 20 euro ata oyo akomona ata $200 totindela mwana oyo na Kalemi nga naza na numero na ye tokobenga ye topesi ye akita kisasa pa frère Patrice merci